Ezapekisa hémorroïde. Bongo sikoyo yo otie eloko na mpo osalela yango publicité mpo bato batala yo, où est le problème? En fait, eza kodécourage bato mpo yeba naye kosalela yango, anaye kokanisaka aza fort. Siko bato baleki ye kaka na eloko wana, mona eloko yasalela, baganye kaka nango. Sikoyo alingi adistraire bato ke bosalela yango te, eza mabe, mpo oyo akomi na déséquilibre. Nzoka baya ntango bakosalela yango, bakofrappe ye. Yango moni nyonso, ntango asalela yango, abeti ye. Bato ntango bakosalela yango, babeti ye. Soki comprendre ke ah, neni eloko na nga mo bango bobeta nga na nga na distraire bango ke basalela yango te, bayaya bakosalela yango. Ya baki yo abetaka musique repassé, nzoka ye moko vie na ye chiffonné. Na ndenge aza kaka chiffonné, donc na musique abandi kobeta eza vraiment froissé. Donc vie na ye froissé, musique chiffonné, froissé, yebisa ngai. Est ce que eza idée ya bien kokota Quartier Latin? Yaka na idée bien, ye bando oyo baza na idée bien ye. Oh, merci ya mwana. Te, na pose question, bando oyo baza na idée bien. Mais abeta libanga ekanga. Moto akosa na kufa, yebisanga moto abika kufi. Nga namonaka ye kazaka ja mort vivant mais ambulant. Ndenge namonaka ye, namonaka ye ndenge azaka. Bopesi ye chance te, bino Bagaulois. Boyo azalaka na chance. Vraiment. Ye aza na chance te. Moto amiboma deja, aza na chance. C'est comme la suka gouve. So Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana na Salut fidèles internautes, vous qui êtes abonnés sur Congo Promo Télévision, merci pour la confiance et surtout fidélité vous en et Panabiso, beaucoup de s'abonner massivement sur notre page Facebook Congo Promo Télévision, pourquoi pas aussi sur notre chaîne YouTube Congo Promo Télévision, vous allez jamais déçu. Merci aussi à celui qu'on appelle Raph Ngindo, mon boss, bonne fête, bientôt la 2022. Avec Dieu Kotango, merveille aussi à maman Daniela Mokoko depuis Canada, précisément dans Vancouver, pourquoi pas aussi à maman chérie aussi, Yvette Motenge depuis Liège, le véritable et le seul code mondial, il y a Willy Moucheni, pourquoi pas aussi à Mifune qui a belle de tous les temps, de tous les jours. Voilà, encore une fois aussi, je suis là sur ce beau plateau avec Gouvé le Gaulois. Hein, au bolingaka mingi. Avec lui, on va essayer un peu de parler si les actualités ont concerné Ferre Gola, pas aussi si les actualités musicales. Gouvé le Gaulois, oh, déjà le bimbote déjà. Mbote, mbote, mbote. Moi, je pense micro c'est bon. C'est bon déjà. Dans les bons déjà, dans les bons. Dans les bons. Mbote na bato tu ba otala ngai donc. Vraiment. Mbote, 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 nayebi ke mwa mikolo ebele ti. Ezwi mwa temps vraiment. Ezwi mwa temps, il fallait kokutana, kosolola lisolo ya papa Hervé. Vraiment. Oyo oyo rumba ekomi patrimoine, mais le padre moto akomema ngo na épaule na ye. Donc en fait, le padre azali plaque tournante ya musique congolaise et surtout que Ferre aza emblème ya culture africaine. Ferre Gola représente la musique congolaise to mpe culture africaine valablement, po aza na bapotentialité na ye, aza na talent na ye. Ferre aza na talent à l'état brut, aza vraiment na talent oyo oyo eza réel. Bato bayebi ke quand le talent est réel, le succès est éternel. Yango mona nga na tosala différence moko: succès ezali, mais grandeur eyali. Ferre Gola aza artiste ya grandeur. Omona ve Madilo azali naye na succès mingi te, mais c'est un grand. Omona ve na biso Tabulei, bato baluka na bango te, bamona ye na babale populaire amema mokili, mais c'est un grand oyo lelo tobenga ye, tobenga fe na biso Seigneur Lei. Donc Ferre Gola, il fait partie na ba grand oyo oyo bazomarquer culture africaine to mpe musique congolaise partout dans le monde. Napesi mbote na Yannick Kayenga, la monnaie invisible, l'homme c'est l'homme. Okende oyo bosanaka te, mon vieux bon chanteur, napesi yo mbote. Soki kotala Gouve le Gaulois, babonani na bino. Toyebi ke toza déjà na 2022 vraiment. Festivité, donc babonani na bino. Napesi équipe présidentielle ya mama Fanta Fofana, napesi mama Fanta, mama Madi Wembo, mon vieux Sevolo. Nakoki kobosana te mama Eliki Tenge, nakoki kobosana te ma Madi Wembo beton. Napesi ye mbote, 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 mbote ebele. Napesi bato tu bakotala biso. Nayebi ke émission ekokota ntina ngambu ya bato bakokaka douleur. Napesi mele Tempête du désert, napesi ye mbote. Nakoki kobosanaka te Dudu Kamalando ya Ido Mozambala intouchable. Nakoki kobosanaka te le boss Kovo Mambweni 5 étoiles, motema mama Florence Lubaki na Genève. Nakoki kobosanaka te mon vieux Blanchard et tous l'Américain le plus propre oyo totikala na ye, Américain oyo aza propre makasi. Napesi mbote na bato tu bakotala ngai. Malobi eso mboka yo. Merci beaucoup Gouve le Gaulois. Tolobela na Ferre Gola José de Nias oyo déjà concert ezalaki annulé, tolobeli yango mpe, mais par rapport ya Harmonie Dynastie, boprometaki biso. Bokobimisa Harmonie déjà avant concert ya novembre, mais jusqu'à maintenant Harmonie ekomi na étape nini? Parce que tokokota 2022, Harmonie tokoyeba suite te na Dynastie. En fait, Harmonie na Dynastie eza baalbum légendaire, baalbum le plus attendu. Vraiment. Soki otali bagrands événements oyo ya mokili, esi baclôturer banomination na bango, baclôturer kotya déjà bato bazala banomine, baclôturer déjà mwa baplace yango, baévénement ya minene ekomi presque na suka. Donc tokolinga te tobimisa album na décembre mpo ezala album ya 2021, mpo to se retrouver te na bagrands événements ya 2022. Yango tolingi totya album na 2022 na premier semestre, soit février to mars, mpo to se retrouver na grands événements, album ezala nominé na baplace oyo batrophée ya motuya ezali, album ezala figuré. Omoni, rien que na Regarde moi, artiste aza plusieurs nominé na baplace ebele. Omona Africa Talent Award, okomona Afrima azongango plus de deux fois. C'est bon, wana ezalaki basingle, mais album il faut ezwa place ya banomination ya kilo, il faut ekɔta na baévénement ya monene, artiste afa participer na bagrands événements. Donc tokotia yango kaka te na décembre mpo elengi nango esila na décembre. Donc soki fête eleki, elengi nango mpe eleki. Donc tolingi tobimisa album na année ezobanda na premier semestre, mpo album ezala figuré na bagrands événements, album eyokama makasi, mpo eza album le plus attendu. Po eza bakalki obeti Gouve Gola, mais par rapport ya ndenge botiaki yango avant concert, idée wana échange ndeni, parce que boyeba mpe ba grand événement eza en 2022, mais bopromettait biso ebima na nyonso. Toyaki kobascule ntango, ntango annulation ya concert ya Casino, tout a été basculé. Donc en fait, artiste a basculé même calendrier, a basculé même des albums na biso, amemi yango kaka na 2022. Yango omoni, mpona kotika biso teke décembre eleka na boye, azopesa biso The Must Show Go One, spectacle continue en français. Azopesa biso yango le 19, ekozala na Rockstar. Bato oyo bakobimisa yango ezali côté Ferre akomi ambassadeur ya ONG Daid wana, oyo ya ONG ya baaméricain wana, oyo badavido na Nigeria. Ferre na congolais na Kinshasa baponye lokola ambassadeur ya ba animaux sauvages à voie de disparition na ya nature na espace. Donc Ferre Gola moto aza sikoyo ambassadeur ya baanimaux ya voie de disparition, nde le padre moto azogérer bango, baokapi neti bamosusu bakóma na bango bandeke, bakóma baaigle, azogérer bango. Merci beaucoup. Donc le padre moto azogérer bango. Donc en fait, bato bazala kaka toujours scotché na bapage officielle ya artiste. Tokocommuniquer na bango lolenge nini bakostreamer concert na biso oyo le padre azopesa bango le 19 décembre na Rock Star. Ekozala vraiment soirée moko to mpe concert moko inoubliable. En fait, artiste ayeli bato lisusu nouveau concept, conception ya sika. Nde tozalaki na homme acoustique, le padre ayeli bato The Show Must Go One. Donc ngai na yo toyebi eloko ya na kati te, ngai na koyeba na yo oyebi te, donc eza surprise. Vraiment. Apesi bato, atizele bato kaka son ya générique oyo babinaki na spectacle wana. Nde omoni bato baza déjà na panique. Eza générique ya Dynastie te, eza concert spectacle oyo tobetaki, ezobima le 19. Nde le padre apesi bino son kaka ya générique ya spectacle. Video ezoya kala te, ezoya, video ezoya kala te. Bato le 19, le 19 oyo na donc na 19 heures. Parce que ezalaki bacommentaire, bato basengi bavideo, tout ça. Ngango namoni bachallenge déjà bandi, bato mosusu ya kote asombela mbongo akabelo Emmanuel Kalo, bato baleli yango mabe. Donc bato bazala scotché na ba plateforme oyo nyonso tu, mpe bato faut bastream yango na Rockstar wana, c'est 4 à 5 dollars. Donc bato bakotala yango, ezokɔta mbala moko, ezosombama mbala moko. Donc mpo bambongo wana, le padre alingi aide bato. Donc en fait, yango kaka nakoyebisa bato. Donc bato bazala scotché na ba page officielle ya artiste, ekosala bien makasi. Facebook, Le Padre officiel, Ferre Gola Le Padre officiel. Toza na Instagram ya Ferre Gola Le Padre, toza na TikTok Ferre Gola Le Padre, toza na Twitter ya Le Padre, toza na Snapchat, toza na YouTube ya Ferre Gola TV. Donc tous les Gaulois oyo alingaka Ferre, tokende kos'abonner massivement, tozala actif mpona kozela le 19, The Must Show Go One ekobima, ekozala kitoko makasi. Merci beaucoup, Gouve Le Gola. Je pense que message wana ezalaki tellement bien lancé na bato tout balingaka Le Padre Ferre Gola. Toza toujours na Ferre Gola Le Padre. Olobi makambo trophée yo moko, ba grand événement na 2022. Tokota mona lisolo ya trophée. Ferre Gola azalaki parmi bato oyo batiaki bango na liste, fa bazwa Afrima, oyo batiaki Innocent, Rebo, ainsi que ba artiste oyo biso toyebi. Mais chose étonnante, Ferre Gola azalaki parmi bato bazwaki yango te. Qu'est-ce qui se passe réellement tout autour? Il y a l'artiste, parce que l'artiste aussi, je vais pas attendre comme on est artiste mboka na biso, sous trophée en film Canada, mais Ferre Gola ces derniers temps, je ne sais pas par rapport à ba trophée mazate. La plupart bato bazozwa batrophée na bazomérite yango te. Oyebaka Kenny West asubela Grammy Award mpo alobaka bato ebele bazwa yango, eza bato oyo bamérite yango te, mpo mosala oyo basala esengeli te bazwa. Donc corruption ekota na makambo wana. Fo yeba mpe bango bakoma koexige bamakambo ebele ebele, babiloko mosusu omonaka eza dignité ya moto lokwa mobali obongo noko mama ya mwasi. Mais yana bato mosusu baondima na bango bazwa yango mpo bango bamesana bango na cope wana. Mais soki lepata kolinga takende kozwa yango mpo ya mobali, donc ekóma na makambo ebele. Bakardashian bakota cope yango. Yango omoni même direct alobi balongola kombo na ye na Grammy Award, mpo akomona ke organisation na bato baza koorganize yango, bazopesa bato bazomérite te. Biso tovotaki, tovote vraiment massivement, mais on était étonné ya komona bazopesa bato mosusu oyo baméritaki te. Bato mosusu baméritaki, fallait bazwa na bango, mais omona moto mosusu ata nzembo na yo neti pecho wana bima so na 5 trophée wana ya Grammy wana, soki ya Afrima wana, yo oyebi ye? Nayebi ye te. Soki iba comme ça, so iba. En fait, eza comme, en fait, ba maison de disque oyo bazoproduire plusieurs artistes oyo bazalaka na Europe to mpe na Amérique, bango mpe bakoma kokopere kosombela baartiste na bango batrophée. Donc bakomaka mpona visibilité artiste na biso to visibilité ya eloko na biso, tosombela mpe artiste mo eloko wana mpo ezala bien. Donc eza kaka regrettable, tozo regretter, c'est regrettable vraiment. Monake bato bazomérite yango, bato bazomérite bazozwa te, bato bazomérite te nde bakozwa. Biso mpe musique eza mpona trophée te, mpo ngana namona nanga na ina te baotangisa baplate, baotangisa streaming. Nano namona nanga te na ina bazotangisa Afrima to Grammy Award. Batangisaka rien que musique, batangisaka motu koyeba koyemba, motu koyeba kobeta, motu na mosusu koyeba biloko na bango basalaka wana. Donc nga, mpo na ngai, eza vraiment important te nde ekoki kosala ke le padre akoma lokwa neti démoralise, akoka soki kotravaille te mpo na trophée. Non, Ferre Gola aza meilleur trophée ya musicien africaine, meilleur artiste africaine. Oyebisanga nini? Meilleur artiste africain na moto azwi meilleur artiste francophone, ya nani eleki? Ferre Gola, trophée na ye meilleur artiste africain eza kosangisa na baanglophone na bafrancophone. Donc biso déjà tozwa apesi na Canal d'Or. Ferre akenda te, afanda otala yango na palais, bapesi ye. Ocomprendre? Biso tolingi batrophée moko ya bongo mpo ezake bazorespecte bato bamérite. Mais eza teke bato mosusu baye mpo na cope, bopesi bango mpo na visibilité na bango. En fait, le padre abetaka musique mpo na visibilité nanu te ya ye, abetaka mpo na koteka culture to mpe nkita moko ya Congo to mpe moko ya Afrique. Ferre, c'est l'image valable ya culture africaine. Ferre abetaka mpo na beauté ya art, abetaka mpo na beauté visibilité te. Bamonaka nga de oyo etikali eyaka nde na travail. Ntango otravaille ndeko yango omoni Ferre Gola so azomérite babenga ye légende ya toute génération confondue, mpo eza grâce à mosala na ye. Ferre Gola asala mosala na ye, mosala nde moto eganga na place ya ganga. Yango omoni aloba mes œuvres parle à ma place. Merci beaucoup, Ferre Gola. Bato ebele mpe baye kozonga o non, mes œuvres parle à ma place te. Yo mes œuvres te, yo bato na yo nde bakoloba na place na yo, po batya makelele, bamona wana neti oza, me nzoko oza te. Pourquoi pas? Pourquoi soki parce que Ferre Gola azalaki parmi liste, est ce que soki Ferre Gola azwaki yango, tonga toya sui na awa toloba discours oyo to? Parce que Ferre Gola azwaki yango te, parce que ntango batia da liste so ezalaki mabe, Ferre Gola ntango anga anga boya komona ye, baartiste bazalaki. Mais ntango Ferre Gola azwi te, nde tosoki na bapolémique oyo. Est ce que ntango bakotia baliste, mpo nini te misa kokende alobaki te eza bien te, tout ça, bobolongola komona ngai ntango? Parce que bato be basali baanalyse sur ça. Batiaka nomination, ezala te artiste mpa mpona batianga de master de voice, batianga kota voix, batianga kota Afrique. Si, si, c'est très important. Kota meilleur artiste africaine, ezalaka ndenge bango baponaka, batie moto par rapport à catégorie nde batali motu oyo oyo amarqué année. Mais baopesela bango ete wana mpona kosopa baartiste. Te, yango siko problème eza ya lolenge ndenge bakosalela, lolenge nde bakopesela, nde manière wana yango nde bato bazodéplorer. Mais kotia bato na bacatégorie eza problème te. Ferre Gola, bacatégorie batiaki, améritaki yango: de voice, musique d'inspiration, batouchaki musique lyrique symphonique. Normalement. C'est tout à fait normal. Si. Ntango batie meilleur artiste francophone, na minute oyo oyebisanga moto aleki Ferre na koyemba aza te. Ozo comprendre? Donc en fait eza bongo. Les problème eza nde bakopesa bato baomérite te. Bato mosusu bazomérite, il faut bazwa mpo basali mosala na bango, mais bato mosusu baomérite te, otala bapesi ye mpo amérite neti nini. Donc bozwi mpe Afrima ngo, mais ezala mpe nominé na Grammy po baoluka mpe bameilleur artiste francophone, bameilleur artiste anglophone, baoluka bameilleur artiste africain, baka etelema mpe kuna bazala banominé na ndenge mosusu na biti to na Grammy. Momonake bosa te. Donc mpona kocomprendre ke makambo yango ya batrophée, totelema mpo nango te. Mposo musique ezalaki mpona trophée, mais na biso bave na biso balombo babeta musique te. So ezalaki mpona trophée, fe na biso le roi de l'amfindanga abeta musique te. Même so jiba nga azala papa chéri ndenge aza papa chéri te, mpo monake papa chéri atikala papa chéri, akipa mama batrophée wana te, mpo déjà bakopora yango ntongo ke mama batrophée oyo oyo mingi ekomaka cope. Tomona mpe vie na biso le roi de la forêt abeta, abaka bato banini bakora. Toyebi ndenge courant ekufa, ekomaki donc ajovi, akomaki nango, donc ekomi cope na ye, osololi api okora. Merci beaucoup. Eza na sens wana. Donc biso vraiment eza teke nde eza nde teke trophée eza vraiment important koleka musique. Biso eza musique eza important koleka nde trophée. Ce qui est important ezali Ferre asalela bato ba chef d'œuvre, bamusique ya kitoko, mpo mokili to mpe Afrique esepela. Oyo tu wana ekolekana, donc etali vraiment biso vraiment teke oyo mpo wani bapesaki Ferre te. Ferre, eloko oyo eza important na vie eza bafanatike oyo eleki batrophée. Donc so bafanatike nde babondi kosomba Ferre, babokoyoka Ferre nde Ferre akoka motema mpasi. Mais moli nzanza te, ekolongola Ferre le Padre nika te. Aka nika aka muka ntombolo mona mai wakaninda kaka ndenge aza wana, kaka osome ya trône na ye. Merci beaucoup, Gouve le Gaulois. Merci beaucoup, Gouve le Gaulois. Gouve le Gaulois, lelo oyo débat eza na internet, tokomona même na intervention ya Innoss'B na conférence de presse, makambo etali Google Ads. On avait vu l'artiste Fally Ipupa avait dit que ya salelaka yango te, puis bato basali bazalaka ndinga ndinga na ye so basali yango kolongola bango. Tomoni Innoss'B a contredire ye pour dire que Google Ads eza entreprise moko eza légal, et puis otinga bajeune basala yango, basalela yango malgré kosala yango internellement te, mais bajeune basala yango pour promouvoir les artistes. Est ce que aujourd'hui Ferre Gola aussi asalelaka Google Ads, on peut dire ça? Moto akoteka munduki uta asala publicité munduki na ye, mais ozo vraiment minduki baosala yango publicité. Bamillionnaire ndenge nini baa na baentreprise yango basalelaka yango bapublicité? Biloko ya koteka bakosala yango publicité mpo bato balia. Biloko na ngai eza kitoko, boya kosomba. Tomate baosala yango publicité, papa. Eloko apema kutu tomonaka moto azoleka, azofula eloko apema na ngai yango oyo. Soko toboki kanga mo te kisa bokoko, baosala yango publicité. Moto atambola mpe. Yaya ebaka yango oyo ezopikisa mo hémorroïde. Bongo sikoyo yo otie eloko na mpo osalela yango publicité mpo bato batala yo, où est le problème? En fait eza kodécourage bato mpo yeba naye kosalela yango, anaye kokanisaka aza fort. Siko bato baleki ye kaka na eloko wana, mona eloko yasalela baganye kaka nango. Sikoyo alingi adistraire bato ke bosalela yango te, eza mabe, mpo oyo akomi na déséquilibre. Nzoka bayaya ntango bakosalela yango bakofrappe ye. Yango moni nyonso ntango asalela yango abeti ye, bato ntango bakosalela yango babeti ye. Soki comprendre ke ah neni eloko na nga mo bango bobeta nga na nga na distraire bango ke basalela yango te, bayaya bakosalela yango, bayaya oyo bosala yango eza pub. Eloko tu ya bien basalela yango pub. Est ce que Ferre Gola aussi asalelaka yango? Nga nano namona kote Ferre Gola asaleli Ads. Soki le Padre abi asalela Ads, eza koengage Ferre Gola. Mais lokola Innocent alobi ye asalelaka yango, donc bapropos wana eteni kaka Innocent. Innocent abi asalela yango, encourage bato basalaka basalela yango. Comment fait otie eloko na osala yango publicité te? Eza marketing mobimba. Otie eloko, ofuteli yango, baosalela yango publicité mpo bato batala yo, c'est tout à fait normal. Eza légal, eza illégal te. Eloko eza illégal kosomba nde bavie. Yo olobi kowana 2 millions et quelque, mais bapesa yo trophée ya 1 million, bareconnaître oatteindre barre ya 1 million. Bongo 1 million oyo etikali seke baza bafictif. Vraiment. Oui, eloko nde ya kotelemela nde yango wana. Oza na 2 millions, mais normalement YouTube faut apesa yo nini oyo eloko mérite wana ya 2 millions et quelque, apesa oyo ya 1 million. Trophée ezalaki ya 1 million? Eza ya 1 million. Oatteindre barre 1 million, sikoyo yo oza na 2 millions, bapesi yo 1 million mpe bareconnaître yango kaka à peine. Donc oyo tu batikala eza baabonné fictif oyo YouTube ayebi te. Yo okokisi 1 milliard, c'est automatique. Tomona ba Wizkid, ba Diamond, YouTube apesa bango yango automatique. Yo ti sikoyo bazo reconnaître te koza na 1 milliard de vie. Kaka baoyo wana bagangaganga, bambware wana bagangagangagangaganganga, nzoka bazokosa bango. Moto akosa bango saleka. Tozongi lisusu na mama bavie oyo. Gouve le Gaulois, mama kosombasomba bavie oyo, mais pourquoi pas? Parce que l'artiste avait dit soki bolobi nasombaka bavie, bino mpe bosomba bavie, tout ça. Tomoni ba Innoss'B lelo ba 2 millions, ba 1 million, même ba jeune artiste baosala yango. Moto asali 3 jours, tomoni même ba un père 1 million, 2 millions, tout ça. C'est comme si ekomi nango normal. Et un père bamérité ba plus de millions mpo musique na bango eya na fond, eya na thématique. Ezomérité bamillion wana mpo musique na bango elobi. Vraiment. Congo, Afrique, mokili batie bango miso. Oh, babeti baréalité, makambo ebele ezoleka na Congo. Comment fait ndeni te bakosala bamillion de vie? Mais musique mosusu ozomona na ndenge baj'aime na badislike na bamillion ezobalana te na bacommentaire. Omona maka oyo eza ya kobooste robot, mais bamillion de vie oyo eza franc, eza sincère. Yango omoni le Padre ayaki kocomprendre eloko moko. Bagangaganga na bapage na bango, toke terrain net, utras moto akoya te. Pyromane, combien de soki un mois comme ça, 1 million? Bato babeta kutu Maître Gims, une année abeta 1 million et quelque. Bango mo bagangaka une année 1 million et quelque. Biso 2 semaines, quelques jours, 1 million. Mais pourquoi pas aussi, vous les Gaulois, pousser eloko yango ekeso mosika? 1 million depuis ekangamaki. Mais Pyromane ezaki likolo. Pyromane epesi biso makambo bato ebele bayebi te. Ferre Gola vient de signer avec maison de disque ya monene. Bozala kala ta todévoile lipanda aza na Paris. Kala ta kodévoile, bato baobela mitu, bato basali bafeaturing, basali bacollaboration, bato ebele baluki bamaison ebele, bapesi bango te. Bapesa bango bamaison lokola ya baFerre Gola, mpo bamaison lokola oyo bato ebele baobetela batolo wana, elongo bamaison mikie. Mais soki Ferre Gola ake na maison monene oyo, yo ozonga oyo tunanga Le Padre, 400 album, album eza na studio, mais ndenge nini na singa na maison monene boye? Le Padre akomi même maison na bayanke. Merci, Gouve le Gaulois. Oyo ozokanisa te, oyo papa bakardasha azalaka te te. Ferre asaute niveau, Ferre apesa elengi na yebiso yo. Yango moni eloko ya Nzambe eyaka malembe malembe, ekomaka na kowelela. Nde omona moseleke ete aleka na wenze likolo ya kowelela. Le Padre tellement azalaka kimia, nde omoni bafruit ya travail ya Ferre eye kofuta. To koclôturer année en beauté, en beauté. Le Padre ndenge aza wana, bientôt azodévoile bato kote akei, kote tomemi Dynastie na Harmonie. Ah te, bato baolela. Merci beaucoup. Imagine bato basala bafeaturing, bato baluka. C'est ça question tuna: est-ce que featuring na Dynastie, banani bayemi na Dynastie? Na Dynastie, Le Padre acollabore na bancien collègue na ye ya maison mère mpo bamarka histoire ya Bo Harmonie, congolaise. Harmonie, Harmonie, toza na Harmonie. Taïk, toza na Yanissa la Cap-Verdienne, toza na José, toza na bafeaturing important mpe surprise. Na kati ya na kati ya Harmonie, bato babanga niveau Le Padre yebi, bato bakondima. Et puis bafeaturing na makasi, toloba, parce que Le Padre ayi na mposa bafeaturing ya makasi te, bafeaturing important. Important. Aza na mposa bafeaturing important. Ce qui est rare est cher. Ferre Gola tellement aza rare, aza cher. Pour Ferre Gola, c'est le capi de la musique africaine. Ferre Gola azo défendre musique oyo valable na mongongo na ye, mpo aza chanteur. Alobango: "Je suis un chanteur, je le resterai le même." Merci Donc beaucoup. Yango nayebi na yo. Donc Le Padre, fruit ya mosala na ye efuti ye, oyo ezozala dévoilé bientôt. Yango omoni tobandi nano ambassade ya WILDED, oyo oyo bato ebele baleka na wana, baaméricain ebele baleka na kati ya fondation wana. Le Padre aza ambassadeur ya fondation wana ya WILDED awa na Congo. Eza mpona baanimal ya voie de disparition, neti bandeke. Kozwa mwana, kozongisa na cage, oza voie de disparition, espace yaka nano awa. Po Le Padre abana mamona bandakala bana UNICEF, Croix Rouge, sauvez moi. Le Padre bana korenie même na kati orchestre vie na biso, le roi de l'Amfinda, na kati ya maison mère. Mais aujourd'hui, parce que comme penza na moi souka, aujourd'hui, Gouve le Gola, sans polémique, il y a des émissions au Salama, au bato bakoloba. Aujourd'hui, si on parle de, des artistes, de nos artistes plutôt, à niveau international, on voit directement Fally Ipupa et Innoss'B, comme les autres disent. Est-ce que Ferre Gola, place internationale aza te? Et ça par rapport à l'album eza te, parce que Pyromane qui regarde moi mais niveau international aujourd'hui. Oyebi so moto azosala neti débat na fo moneka aza bouffon to facochère. Vraiment. A vraiment mayele te. Ferre Gola, il fait partie na une grande histoire ya musique africaine. Azala musicien international na kati orchestre ya Wera. Ntango asala Vita Imana, esi akomaka musicien international, po Vita Imana etikala chanson phare ya bajeune oyo bayekolelaka musique lelo. Ferre Gola abeta sens interdit. Ferre Gola ye na Quartier Latin avec contrat, baokende concert Ferre et Koffi et le Quartier Latin. Vraiment. Ferre Gola déjà beta bazuku ntongo. Ferre Gola asala ba featuring déjà na ba na, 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 déjà ntongo, déjà bana, déjà makambo wana déjà banda kala. Ntango ayemba bamarteau ekandelaka sete, esukaka na mosapi. Ferre amoto amesana na na Mais c'est comme si bato bamona rumba neti ebimaka te. Ferre Gola abeta rumba lokwa Vita Imana, epesa référence. Mpona bato musique internationale, eza bafeaturing. Déjà moto lokwa musique ebetaka na Braza, aza musicien international. Ezalaka débat moko, eza débat moko terre à terre, débat moko eza ya terre à terre. Moto lokwa abina file, aza musicien international, babetaka na Ngola, akobeta soki na Kenya. Aza déjà, musique ezalaka na frontière te. Musique yango moko déjà ezalaka international. World music nde musique du monde, ekomaka de biloko différent. Yango moi na Harmonie, Le Padre asangisi tous les sons ya musique ya mokili, atie na coffret moko mpo aatteindre bahorizon mosusu oyo oyo avant ya ya musique esi epénétré la world music na vrai sens du mot. Mais Ferre aza musicien international, emblème ya culture ya africaine, gardien du temple. Vraiment. Donc mutu so tuni yo neti eloko wana, fo mona yeka mama aza ni zoba. Comment fait to te musique yebisa ata yo moko vraiment, ata yo moko. Merci. Mwana, ata yo moko tosala débat, ekomi débat moko bolo neti ya babouffon. Merci beaucoup. Aza musicien international. Ferre Gola aza plaque tournante ya musique. Merci beaucoup. Ya Afrique. Gouve le Gaulois, tokomi na suka. Question na ngai ya natika deux petites questions ya ya avant dernier ezali. Aujourd'hui, Ferre Gola, par rapport à dynastie oyo martelé na suka harmonie, parce que ça eloko bato bako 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 zela, Ferre Gola promettre biso nini? Parce que l'album urbain oyo bato bako promettre biso ba disque d'or, Ferre Gola promettre biso nini, album? Ba belle mélodie. Tozela disque d'or te. Ba propre style na ye, ba belle mélodie. Ferre Gola promettre bato piro, apromettre bato rumba trap oyo eza propre style na ye. Première déjà vision na ye oyo apesi bato eza pyromane, oyo eza propre style na ye. Donc bato bazela ba belle mélodie, bazela ba chef d'œuvre. Mais toi, ba trophée te. Trophée yaka na nsima, eyaka na fruit ya mosala, ba vrai trophée oyo artiste. Ferre Gola beta sur disque d'or te? Te, tobeta sur disque d'or te. Po wana so tokozwa, tokozwa, eza promis te. Bango mpe mpo bazwa, bakokende 5 ans, bazwi te, eza promis te, disque dur. Faut comprendre comment fait. Te, balobaki eza makambo ya bachanger soki banani. Tozwa diplôme d'état, tozwa, totya poudre, oyosaka na inspection, toyeba nini ozwi examen d'état. Mo complication esili. Te, il faut sala na inspection to papa na bino inspecteur akofuite yo résultat na yo. Yango moni banda kozela disque d'or na ndenge akanda mabe. Sina bacomprendre ke te, baozwila yango na ndenge mabe. Sina bakangi ayini bato logique na ndenge avoya bien nde omoni ebebeli bango. Yango tokomisa lundi snap, soki ande tokomi lundi, lundi snap, so olali kaka komi dimanche, tokolonga lundi snap. Donc ekoma bongo. Donc biso tokozwa disque d'or so tomérite, tokozwa yango. Bagola bakostreamer, basombi Le Padre payant nde tozwi disque. Donc mutu tu abetaka musique alingaka trophée, alingaka biloko wana, mpo soki omérite okozwa yango. Mais ekoma nango nde ya défi te, ya tembe te, mpo mérite yo osala eloko tozobaka yango na kozwa. Non, Le Padre azo mérité kutu plus que des disques d'or. Ferre vaut de l'or. Donc tozela harmonie na dynastie. Eloko ya liboso, bato bazela propre style ya Ferre, bazela babelle mélodie, bazela bachef d'œuvre oyo ya kopesa bato nde bato bakozala toujours content, bato bakozala ya kosepela. Bato bazela harmonie na dynastie, ezelama vraiment, eza baalbum le plus attendu partout dans le monde. Bato bazela, bato bakozala nanu bayoka na contenu eza na kati ya harmonie na dynastie. Oyo wana ekoya ntango tokosomba, ntango tokoyoka Padre payant. Question suka, Gouve le Gaulois, tobimi na mwa mokie epa Ferre Gola. Question juste ya baactualité. Tomoni Fabregas lelo abeti na poto ya misia et puis bakimi. Tomoni aussi, nakake nango maman directement répondre, tomoni aussi Bercy ya mwana oyo azalaki mpe parmi bancien musicien ya Ferre Gola na kati ya Quartier Latin. D'abord Ferre Gola et Fabregas maestro, bamisia bakimi malgré ça mabetaki mpe aussi Ferre Gola abetaki te, bamisia ebele babetaki te, mais Fabregas abeti malgré bamisia bakimi. Aussi ke Bercy ya mwana oyo akomi na eloko elekelanga sikoyo, bambwa oyo bazosepela, pourquoi bamisia Fabregas bakimi? Pourquoi bazosepela? Nge eloko ezolekela ngai, ole bato bazala ta bato baza baennemi ya fa basepela nde bamisa bakimi, mais ozomona basangani na bambwa yo bazosepela ndenge bamisa Fabregas bakimi. Ya étonnant, eloko elekela ngai yango wana. Comment fait bino bobike bwana moto wana bien, mais bamisa nde bakimi, booseka ye? Baoseka. Yango ngai nayebisaka Fabregas aretire pardon na ye. Mo nde sopa ye mamutu ezokomela ye oyo mpo na pardon. Soki azongaki vraiment na état d'esprit ya bamusicien, ngai ekomela ye boye te. Nga mpo na nga, courage, mais elaka mabe bamusicien oyo aza musicien. Soki okemo ya loka neti soldat, yo so mona soldat ke bitumba kimi na front, soki oza mbila te, okomi kuluna. Yo ke bitumba okimi na front, oyaki na ida kobatela mboka te, oyaki na ide nde mboka ekweya nango. Réalité na ye, eloko basali wana en fait eza mpe eloko ebanda nango banda kala, eya nango eloko ya sika te. Komona bamusicien bakima mpe tomona mpe boye, Zaiko amema bamusicien bakima, ekoma Zaiko famille Adele chete likwangola kata ye. Tomona mpe boye académie mpe kima nango, tomona mpe académie etika na mikili, tomona mpe Papa Wemba vive etikala basalaka nouvelle nini, nouvelle génération. Papa mazongela bango bwakelanga libanga peti nano soki obunga te, mokolo nayebi nini ya kosalaka na mwana moke à l'époque. Donc kokima eza nango ya lelo te, mais manière na ngonga na façon basaleli makambo yango esopi bango. Est-ce que topesa Fabregas clé ya concert? Parce que bino Nayebisaka bato ke moto azalaka na clé musique na poto azalaka te. Te, batuni mpe question na l'artiste avait dit, aloba bongo mpe te. So yebisa ngai, fungola yango, concert yango babeta, image ezalaka wapi? Oyo bato bakufa na concert wana, yango balingaka kobimisa te mpo bafamille bakolela. Michael Jackson to babeta concert, bato bakopike bacrise iceberg, bato bakokangama. Tomona baimage te, tomona baimage. Michael Jackson azoboma bato, baimage ezali bongo ya bino ata bato bakufaki, bobimisa image. Fiasco, concert ezalaki nul. Eza ndenge mo batuni na bango baosala, c'est nul, eleka inaperçu. Ntango koloba nul, Gouve le Gaulois, mais babetaki quand même biso, pardon, Jet Set ekei te, mais baninga babetaki quand même. Deux fois président Guinée, bango mpe batikalaki, Théodore Obiangema, jet ya ntina. Bokobima te, il paraît. Bo Wenge ntango abimaka, ayebisaka bato ya quartier ata tobimi te. Wenge abimaka na ndenge na ye. Makambo akobima na bacalendrier eza kota bata mo fleri. Wenge na état d'esprit. Ntango tobimaka, tobimi mbala moko. Vraiment. Wenga kaka te, yokala ndenge na biso kobeta na Burkina fa te. Wenga akendaka niati mbala moko kitoko. Merci, Gouve le Gaulois. Donc nga, mpo na ngai, Fabregas, courage, courage, aza mobali. Mais bah, c'est moqué na ye babina file bakosala ba vidéo, tout ça, c'est un truc eza un peu méchant te na part bandeko na biso, moto aza na pasi. Nalinga kota masolo babina fila na te. Nga akomisaka moko ya ntongo na fanatique ya moto apese. Vraiment. Bango tu baopese, baopese te. Donc Ferre kolanda opese. Merci, Gouve le Gaulois, merci à moi na na Quartier Latin. Ya abaki yo abetaka misiki repassé, nzoka ye moko vi na ye chiffonné. Vraiment. Na ndenge aza kaka chiffonné, donc na musique abandi kobeta eza vraiment froissé. Donc vi na ye froissé, musique chiffonné, froissé, yebisa ngai. Est-ce que ça idée ya bien kokota na Quartier Latin? Yaka na ida bien, ye bando oyeba sasa na ida bien ye. Oh, merci à moi. Te, na pose question, bando oyeba aza na ida bien. Mais abeta libanga ekanga. Moto akosana kufa, yebisanga moto abika kufi. Ngai namonaka ye kaka azalaka ja mort vivant mais ambulant. Ndenge ngai namonaka ye, namonaka ye ndenge azalaka mort vivant mais ambulant, aotambola po moto aloba déjà kufa ti tolinga tokunda ye. Donc ye ndenge azala na vie na musique froissé. Bopesi ye chance te, bino bagaulois. Boyo azalaka na chance. Vraiment. Ye aza Ah, na chance. Chance te, moto amiboma déjà, aza na chance te. C'était comme la souka. Gouve le Gaulois, vous comprendre que j'étais là avec, je suis là plutôt avec un Gouve le Gaulois et ça allait tellement bien dans le bagage évangile, c'est là Gouve le Gaulois. Biso zana pour nous kaka ba actualité, ça la tellement quitté Gouve le Gaulois, bato ba kolanda yo, ba sepelaka na yo, bato balingaka Ferre Gola Jésus de nuance, okolo bala bango nini na conclusion, parce que tokomi na souka et puis ba dédicace to kabana biso. En fait, tous les Gaulois et Gaulois, biso nyonso surtout focus le 19 na Rockstar, na bapage officielle ya papa Hervé, to streamer The Most Show Go wana, ekosala bien makasi. Tozela show wana, tozela spectacle wana. Ezaka image oyo le padre apesa biso yango enge eza na Casino de Paris. Gaulois et Gaulois, zala na zala focus na bapage officielle ya artiste, ekosala mpe. Ezali TikTok, Snapchat, Instagram, Facebook ya Ferre Gola le Padre, ekosala bien makasi, bien bien makasi. Biso nyonso to tozela Dynastie Harmonie 2020 nde. Donc merci na bato batali ngai. Pour plus de contact, eza nango simple: plus 243 90 32 63 225. Okozwa Gouve le Gaulois na plus 243 89 54 36 918. Ozwi Gouve le Gaulois, ekosala bien makasi. Napesi mbote na mon vieux bon chanteur en direct Allemagne, napesi yo mbote yaya, merci mingi yaya. Namoni Yannick Kayengala, mon invisible, l'homme selon mon cœur, l'homme invincible, napesi yo mbote. Napesi mbote na bos Kovo Mambweni 5 étoiles. Nakoki kobosanaka te mon vieux Aimé Makabis Confil yaya kati. Namoni ya Wili, ya Wili monene États-Unis, napesi yo mbote. Namoni Alain Kembela, garçon de disque, papa na Ninel. Nakoki kobosanaka te Smokey, grand rappeur, le 18 biso tout na Londres, show ya kosakana te. Smokey 9 2 7 8, grand rappeur, napesi yo mbote ya kosakana te. Namoni Tyson Kivila na direct ya Hollande, sponsor officiel ya Gouve le Gaulois, moto akotokisa bonane ya kosakana te, Tyson Kivila Pedro. Namoni Papi Matendele ya ya kati boulevard. Namoni Papi Kukala Noblesse Dalisa ya, napesi yo mbote. Nakoki kobosanaka te Weston Ntimvunduwolo mpe palatelaka ya ye na mboka ya Angola, yabetaka yango Lwanda, Dubai, kebe États-Unis mpo na wolo mpe palata, napesi ye mbote. Héritier Mobiala, napesi yo mbote na mboka ya malili okotala ngai. Le boss Jean Zola, napesi yo mbote. Nakoki kobosanaka te mare Mapambu na États-Unis, napesi yo mbote. Namoni Alain Mwanda, l'homme barbe blanche, ya Alain Mwanda, l'homme barbe blanche, napesi yo mbote. Nakoki kobosanaka te Mamadi, Mamadi Wembo, napesi yo mbote. Mama Fanta Fofana, napesi yo mbote. Namoni top polémique kata tia baoka douleur. Nakoki kobosanaka te Marie Nzungu. Namoni la joie dia kese. Nakoki kobosanaka te belle brida Neli Tambwe, napesi bino mbote. Soki bokotala Gouve de Gola, Léopard Jogo na ngai, Edo Kayembe, pomme rétablissement na yo, Edo Kayembe, napesi yo mbote. Nakoki kobosanaka te page Mboka Elengi, actualité Kin Move, napesi yo mbote. Les motivateurs de tous les Gaulois, masa na ngai Gradi Yongo na mopanzi. Nakoki kobosanaka te Toussaint Bumba Lisoi, motivateur akosakana te, liso ya mokonzi kotisa mission bangwangi baoka douleur. Merci. Merci Gouve le Gaulois, merci malgré santé au grippe ezotungisa bato, épidémie vraiment presque bato baza nango, mais tosali quand même émission. Merci pour la considération. Merci aussi na Junior Senda pour la sens ya caméra, Rafa Ngindu Mobos. Merci aussi à maman chérie Vete Motenge depuis Liège. Pourquoi pas aussi à Modonela Mokoko depuis Canada. Merci aussi à Mifune qui a belle de tous les temps, de tous les jours. Masalangeli Pemele depuis Tunisie. Jonathan Menaya Kumbote Yangwana. Quant à moi, Alvin Lutumba, restez toujours branchés. Bah, commentaire, bah, suggestion, ça tellement. Kitoko, beau partager vidéo. On se retrouve juste prochainement. Merci. Oh, j'avais entendu.